Bonsoir le maréchal Tito. Très très. Vraiment. Et yango monito. Bon, confinement ngakuti ya libela, mutabanda confinement na kongongai. Donc muto bimarata mona na raté za. Tété, c'est la message déjà. Le numéro 1 confinement ngai. Alors bon, ndé ba coach on la makasi, wana za ba konzi. Na zala nzimo mona yembaka. Nako banga se likambo na nzambe, nako banga se likambo na leta, leta ngo yangoyo. Le rabi confinement fo vanda oyoka. Yango la vandi. Alors mboka ndé ningani bo. Après corona, est-ce que ba leçon ni ba ko tirer? Okolo ba ni. Leçon makasi yali to banga nzambe. Leçon mi balé zali to oyo nyoso to kangi. Na makambo ya corona o maya moto o banini baba so, nini baba ai ba matungulu biloko na totika ngote to continue ngo po eza ba antibiotique naturel alors il faut to continuer nango onyo so to moni po maladie oyo e ko iko sapeka ndenge moko na malaria alors malaria elo koni esa kabiso le msu fulu ezali metozolongo la tengungi pa yewana alors lelo to yeba nini coronavirus se senga to za la pene nango te po tozo yango te to yeba ngo deja na l'air que nan tozo yango te donc c'est ça donc mo discipline kota tout discipline ya makasi donc ya makasi koleka et sika nyo so zali soko yebi ke ba sengi 1 mètre et photos à 1 mètre moni ngando to respecter 1 mètre alors lelo ko ya très important la maladie très très important. Et masque yango yo baga yango yo ona uchola tangonde tozoe manzembo ya coronavirus nde na ndo moninga lelo boye yo bi ko mona ngaka ba bag banini mais lelo peta boye la si coronavirus et bito ala tang c'est vrai mais c'est un confinement mais yo ko to côté ya internet album. Na sala album et Cécile, album wana nani ya utaki braza ye dem record. Yende mta mixé yango dona mini to azana parler nazo kende poto sisa na ye et puis deuxième volume nazo ya apa ya vie souci ka se ya poto sala mixage ya deuxième volume. Dona bunga ki juste po naza distraité. Kaka ba rumba. Non non non, te nga na mta sebe nga mta rumba te. Te nga na mta rumba, te nga kutupona nga rumba yango ti. Oh. Po oui, rumba batu babeta kango basa. Biso to a generation zaiko. Oh. Zaiko ne muta ina ba nini ba caisse claire wana ya ba ya accélérer. Biso to a bina batu a generation zaiko, il suffit le coller, vive la musique, yoka le coller. Do biso to a batu a série wana. Rumba na yemba ngo makasi ya koleka kutu. Mais nga penza na ga muta bi pumba kaka, do nga la sota kaka. Nga la chaleur. Na yeba en Afrique pona yango. Na ko trapper en Afrique na déclasser pe ba grand et belé kaka pona show. Alors yango na préféré na za na banzembo langa ya semaine na pina banzembo ya rumba, c'est ça. Donc balé ki o bazala nzela ba yeba ki le tiene. Donc balé ki o te balé ki o bazala nzela ba za tranquille na musala ba ba zo sala. Ngai muta remplacer nga te. Na yé na songi lika place na ngai. Ba yeba ki danse za makam na nga mais na songi sikoe ba se préparer. Et là, on a se préparer pour taille la pinza mabé. Ndenge na zongi botai ko sa mabé. Mais na za déjà na carte de terrain na yebisa ki yango mbuta voka. Yebisa ba chanter oyo lingaka. Ki na zongi na za déjà na terrain. Donc to zela ka corner si la o lancer. Ouais ouais na zo zonga. Donc lo ko nga ko ne pona ngai na ozela coronavirus té. Na zo boka déjà na cha elo ko moko déjà Trust TV après album e bimi nango. Donc Mikolo kala te to zo bina. Bozo bina ya makasi. Ki a dit qu'il y a des fois ko zonga kinité. Yango la bo bina. Oh. Yango bo bina. Qui a dit qu'il y a des fois qu'on a quinité? Il y a une autre image au tel à Bangoka, les lobes ont envoyé des agues. Ma solo a dit. En tout cas, merci, je n'ai pas dit. Ok. Je suis un peu plus de la vie, je suis un peu plus de la vie, je suis un peu plus de la vie. Je suis un peu plus de la vie. Je suis un peu plus de la vie. Je suis Jean-Jacques Pania na Genève, Nene Kisuli Ebengo, na Genève, Simon Gomes Bamba, Wang Soba na Genève, Florine Sala, na Lausanne, Lydie Sala et puis à Baton Baligarapé Bélé, Janon Fouba, na Kati ya Lausanne Wana, d'ailleurs na niveau ya Paris, na Anto Bajac, l'Aïe Ouest,
je congengi la garita donc baza tellement ibele ça me le temps à baliki tellement ibele et puis la pessi mais c'est Félix Oise Kombote Google. Jean-Marie Malomba na yo pe susu. Non, yo bon, la pessi manda chante mbote, manda chante la pessi. Bon, voilà vraiment mutu langa, la pessi manda chante mbote, la pessi Félix Oise Kombote, la pessi Kofi Olomide Mbote, la pessi Fali Epupa Mbote, la pessi Suzika Sembote.